promotion sur les civils, il y a présenter quand même pas à papa que après ça bon qui les mon abo. Na yango kuna ko wele la tango. Tozalina trompe nel o ba yeko la ki. Kasi na mokomole no ko sinisi ba sista 18 personnes. Donc ce sous ba katani ba rezoudre la promotion. Donc on va moni ni ko so a ba moni la zu. Et on va mbangi na maboko ya tatamu ko jambou.
moto ya liboa ezali papa pongo eshidi azwi 78,2%. Moto ya zomi ezali mama tamima azwi 75,8%. Ukola 71%. Moto ya zomi na misato papa 67,5%. Moto ya zomi na mitano papa mokoto azwi 63%. Moto ya zomi na sambo pardon zomi na motoba papa ngindu azwi 59%. Moto ya zomi na sambo papa njondokuka na kongo ya tata mwana pe tata mulimosa likambo na biso elaksiete makambo nyonso mpona biso bato mwingi aza kosala likambo ekritire nde elimaka liboso baoyo bazwaka baekriti liboso basalaka biloko ya ndenge na ndenge ezali sini ke biso mpe loposo mwingi basavan bazali ntango bayaki kokanga kotasi moko mbangowa na kamba likambo wana emononaki na ndenge nini bamindele bakei bakangie bakei bazongaka lisuku ya bambala mibale bamona na mabele sine ya ecriture alors ntango balokoti yango batali batikali kobwaka ango foto ezali lelo na yango oyo azwaki yango papa wapelwa bio makambo ye amonaki na ndako na ye bato balobi famille na balobi apone moto aliboma ye alobi naza malade te na ntango nini na ntango ya papa kuma mbanza alobi omemana na nkama bazali kokipe ye te ye moko asali makasi ayaki na nzela ya makolo kolonga mbanza ngu motiyawa na nkama kombekama ezalaki kasi asalaki makasi oyo ye amonaki na nzela ye moko ayebi ya mpe alobelaka ango ye aye na nkamba bayokisana na papa papa nde abonisaki ye me maloba ya bapapa ifo bandela awa na biso na afrika soki okokisi likambo yango awa na afrika nde okandi kobima esalamaka mpe bongo kino akendaki na france bamindele balobi eza ya sor ozali savan alors ecriture yango ntango tosali conférence internationale baprofesseur bandimaki yango e banakotanga na baklasse nyonso eliboso tobandelaki biso moko yango bomoni bamama batata bawa na nkamba ye bisika mosusu eza na angola eza na brazzaville baku toyekolaka yango zala sur na likambo ezali kosala malamu toyeba yango oyo apesi discour sikoyo nga nakanisaki ete na ecriture nini yango ya tangeli me ya mandoma biso tozomona ngoka banzete bapyramide banini kasi bitoka nde ye azakotanga facilement tosepeli mingi bobete maboko ata
Kangama. Kangama était vert, vert. Cette fois-ci, pour moi, dit que vraiment, le Kangama de Sou, il a été. Oh, attends, tant que dimanche, oui. Il est bien de côté. Il est bien de côté. Il est bien de côté. Oye, président, attendez, et attendez. Donc, quand on a ma casse, pour tout ça, le pays a mis son mot. Oui, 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 oui. Ce que moi, la main, les Camerounais, ils vont la main, non ? D'abord, c'est à Kalisimiso. À savoir, on va. D'ailleurs, dans la ligne, il y a pour le bâtir, parce que c'est Narti, la ville, on va tout ça, ma casse, pour la voyer quoi. Donc, si, si, on va voir Tata, on a fait. Tata Amen. Petit bien, nous venons maman, pour que ça, dans le poème, Kapoka au Karak, pour passar a sala pequena, não para acontecer, não há nenhuma dúvida. Ah. A Zalia, o Aigosu, na Mikoawa, tu sabe como está, o que me gozou a Koli, oio, Mama Maria Tindi, na Canesi, tu sei, oio, Kana. O tira bomba, e a Kawa. Thank you.